Voilà. Na remercié le chef de l'État na visionné le premier mandat. Azwa qui a vraiment na makila pété. Na désordre de na passation de pouvoir normal pour le Congolais nous sabanda rosa. Pourquoi azamo na mboka? Et puis c'est sous ce deuxième mandat. On a visionné ya malam. Na vu la Kinshasa désordre des alaka punzate. Les alaka té parce que ça peut mutakimi. Bongo boni biso ba chef coutumier to vandi pe na population pour te créer des gens. Nous allons pour la visionner pour soutenir la nyos. Na ba prière na biso, na ba koko na biso to soutenir. Mais pour na koloba ke ngai naza accusé quelque part et naza na besoin ba preuve. Ba pesanga ba preuve. Comment nazo ça la double na kati village na ngai. Na limite que chef coutumier rozala pour désordre. Jamais. Kowelana. Eloko na yote tika. Batu bakomo kowelana na pouvoir parce que l'état ndazo kota so désordre. Ayibi question na kei pas ministre, na kei pas intel, na kei pas intel. Bazo peso mo makaso na yokocha double na eloko na yote. Naza kimia na population na ngai vraiment naza kimia. Ba image nyonso ba monter c'est mensonge. Message na ngezali na batu nyonso bazo kota likambo tali mantere ndenge ya kendeke pa na bango lokola mwana ngapi na za mwana soki bana mibale bazo bunda luka ndenge okabola na sengi kimia na sengi bayoka biso malamu batika kokota makambo oyo concerné bango te batika toza na bourgmestre ya biso ya commune Ntele toza na groupement oyo azo gérer biso na ba village na biso s'il y a moyen babenga groupement babenga voire même bourgmestre si c'est vrai que bourgmestre aza d'accord na désordre nga na osala atiki nga na mabilo wana boza ko humilier voire même bourgmestre na biso bozo bimse incapable c'est capable parce que chef wa uto kota bato seli ba tout district na biso voire même colonel na biso ya district bozo bimse incapable Dieu peso kanga bato bakulu na chaque moment chaque temps bayo ko tshela biso baza ya intervention pona bano bazo tungisa population est-ce que ngai yo so na osala mobuba okanga te est-ce que ba rapport ni bango bazui na district bazui na commune ou voit même pas groupement ou voit même la partie au tribunal na biso Nicolas nzambe a confondre na biso bakonzi awa nazali ngai soko niwe otangisa makile otangisa ne makile ya population na bino population nga nazo gérer baza bato mabete epa na nga mabezate boya na ndenge ya kimia boya ko sala vérification c'est là où vous comprendre on a va na population nga nazanga imoko chefale na singainga nazana beaucoup de population mais sope na otambola mabe batinda batango ba bacha ba caméra batu na lupango moko to batu moko et chef wana abandia azandenge ni chef wana boye c'est ça bakozwa suite na bango ya nini tango ba menesa kanga le 20 na seigneur yaki préparation na pour ba taquer seni on a un problème. Les nzambo za munene ba continuer sur ba kotaki. Aya komona événement. Ba kutani pena ba kuluno yé apesa ka bango mbongo chaque moment pour menacer ngai. Soki na ki makasité. Data mboko na vanité. Tellement na résister ki na kangi pe moi mingi. Ne bana ona bazui moi moyen pe okima ki ba mbongo mitem pe opesa biso ko mbongo ba dépa moi $20 bani. Yo apesa ka mbongo. Asomba ba machette. Ngara osenga na bakonzi kutu basala ta bouclage na manterango insécurité totale ya bakuluna pe bien préparé eza bakuluna teke ya bazara na kata mboka bavani na bango leto mona na banjili partout bakuluna batambola na wombe eza la moment na basala makambo na bango organisé par monsieur Mukoko
au lieu que baya na système wana bani ba meka baya ko sala bouclage va même nga awa ba boucler ngai ba kita kuna ba boucler ba ko mona réalité parti ya kolobela bato bazo sala ba kabal na bango nga pene na vande boso na mbingi na tongo na mukanga na bondeli nzambe na bondeli bakoko na tinda ka mutute na ngambu na ngai kende ko sala désordre batala pena no nzambe batala nanu makambo bango bazo sala parce que eza dignité ya ko chaque jaka mutu likambo ayibite ba kondibe batala ba soki bazana ba vidéo na bango nde bazo fondaka wana batala yango ou bien ngana ko seka kutuboyi bato yo bazo loba na ba vidéo est-ce que bakozwa bango te tokende na l'état batula bango soki bayebi ngana eza le contraire na ko sala ba kondi nyonso na yoki komo ba généraux côté na kati des généraux babuto le comme na force ce qui force l'état zala pour nous diviser pour nous kabola yango to kenda ko samba ni to samba vous avez raison oui bon personne raison ce que vous avez raison bon personne raison justice à sala musala na